says, blessed are the feet of the one that carries the good news. Ladies and gentlemen, under the sun, everything has time. Every night I wake up to pray. I look at the sun and I say, you sun, listen. I command you to serve me today. Quand tu vas faire le tour, mes affaires aussi vont retourner. Écoutez, peuple de Dieu, le bonheur et la vie, vous gardez le silence, vous bloquez le miracle. Vous libérez la bouche, vous libérez le miracle. Répandez-vous, occupez, recevez Jésus, occupez, contrôlez, prenez, possédez, dirigez, nyata. Our viewers on Miracle Plus TV, na Miracle Plus TV, on 98.3 FM, na 98.3 FM, 98.3 FM, na 98.3 FM. We welcome you on this Sunday of the what date? Dimanche le 22 juillet 2018. We welcome you. You're watching on Facebook, on YouTube, Baraka Mugisha TV. Bino batozona na Facebook, na YouTube, pena Baraka Mugisha, pena Miracle Plus TV. All over our viewers around the world. Ba landi na biso nyoso bazona na biso na monde entier. I have news that people that are watching us all over the world are now 1 million viewers. Nazana nouvelle awa ke batu bazola na biso na monde na minute eza plus de 1 million de personnes bazola na biso na monde entier. Come on, clap your hands for Jesus. Bazotala yo na monde entier, bazolanda Parlement céleste, plus de 1 million de personnes en direct. 1 million. 1 million de personnes au bazotala biso na right minute. now they are connected, watching us live tonight. Na minute baza branché, connecté, bazolanda biso en direct. We thank God for our partners Merci na Nzambe pona ba partenaire na biso who have been giving tirelessly oyo ba pesa bazolemba te bazopesa kaka towards this achievement. Bazopesa pour to atteindre ba accomplissement tozosala awa. The gospel is quite very expensive. Ya solo évangile ekutaka vraiment cher. It takes a lot of money to win souls. I thank our international partners and the local partners. Merci. Thank you so much. Un grand merci à vous tous. God will richly bless you. Nzambe apambola bino ya ebele. We promise you one thing. Na promete bino lokomoko that the money you are giving us, we are putting it to good use. Que mbongo bozo pesa biso na ba offrande na bino tozo sale lango en bon sien na ndenge bien. Ndenge bien. We are putting it to good use. Tozo tia mbongo na misala ya bien pour kotea sango malamu. And we have been able to achieve so many things. Nde a partir na nde bomoni tozo réaliser ba makambo ebele ya minene. Like building up a channel. Neti ko bâtir toute une chaîne. Miracle Plus TV. Chaîne babengi Miracle Plus TV. We just bought in new regie, Black Magic regie, new cameras. Touti ko soma regie ya sika, ezana ba pare babengi Black Magic, ba caméra ya sika, eza wana botala kaka image bino mo comprendre que makambo ezo changer. All this was possible because of you. No matter how small you have been given, my God shall supply all your needs according to his riches in glory.
As the children of darkness, as the children of darkness neti bana ya ténèbres are busy building the satanic economy, lokola bana ya ténèbres baza kotonga économie satanique, let us also build the economy of the church. tika biso bana ya nzambe totonga économie bokonzi ya église. Because we are facing a battle Parce que toza face à face à un combat. between darkness and light. Combat za nango eza entre ténèbres na lumière. And the one with money will take over. Pe oya mayele ndi akolonga. With money will take over. Oya zana mbongo ndi akokontrole makambo. I said the one with money will take over. Nalobi oya zana mbongo yenda kolonga bitumba wana. Amen, amen. Amen. You can't take over without finances. Okoki kolonga kaka tena mbongo na omoko. You may have the Holy Spirit. Okoza na mulimo santo. In this generation, Na generation tozana ngo. no one will ever know you. Muta kotika la koyeba ote, so zana mbongo te ba oyeba ote. So money Alors mbongo is the vehicle mbongo eza véhicule. that carries the gospel. Mbongo eza mutuka oye memi évangile zo kende nango. I can't hear you, amen. Nazoka ba mel na bino te. So tonight I prayed for you. Alors lelo na osambela pona bino. Tonight I prayed for you. Lelo na butia lelo na sambela ki pona bino. That God will empower you financially. Na sambela ke nzambe atondisa bino na mbongo ebele. To empower. A équiper bino. To empower. Nzambe a équiper bino. To empower you. A équiper yo na mbongo. Because your money Parce que mbongo na yo. is kingdom money. Mbongo na yo eza mbongo ya bokonzi. God told me this. Nzambe ayebisinga boye. I'm going to bless my church. Yoka nako pambola l'église nanga. I'm going to bless the church. Nzambe alobi nako pambola l'église. There is going to be wealth transfer. Ke mbongo église ekokoma transfert ya mbongo mbongo ekouta na maboko bokile ye na église. There is going to be wealth transfer. Ekozala na transfert ya mbongo. From the hands of the wicked. Mbongo kolonga na maboko ya batu mabe. From the hands of the righteous. Eye ekwei na maboko ya ba oyo babanga kanzambe. On a un message papa baraka zui et pas nzambe. God told me Nzambe ayebisinga. Egypt took the children of God and put them in slavery. Égypte bazwaki bana Israël bamemi bango na esclavagisme. And they worked for 400 years without pay. Bana Israël basali kuna plus de 400 et quelques années mais bafutaki bango salaire te. But who told you Mais nana ayebisi yo that you cannot pay a child of God? ke okoki kofuta mwana nzambe te nani akosa obongo. You can enslave him. Okoki kokomisa ye moumbu na yo. But his God Mais yeba ke nzambe ya mutu okomise moumbu. will look for a way to pay his child. Akoluka occasion moko afuta mwana na ye nanko. Afuta mwana na ye nanko. For 400 years, Yaya 400 années they were not paid. bafuta makite. A time came Ngonga moko yaki for them to come out. pona bango babima na boumbu. And he told them, Me ayebisi bango. now I'm going to pay you. Sikoyo nde na ofuta bino salaire ya 400 ans. Now I'm going to pay you. Sikoyo na ofuta bino. What your fathers Oyo batata na yo. worked for. O basalelaki musala. What your grandfathers Bishop. O bakoko na yo. worked for. O basalelaki musala. They died. Bakufa. They were not paid. Bazwa salaire te. But now Bishop I'm sikoyo. gonna pay you. Nakofuta yo. I'm gonna pay you. Nazofuta yo. I'm gonna pay you. Nafuta barriere. I'm gonna pay you. Betela kolo I'm maboko. gonna pay. Nazofuta yo. Nazofuta yo. Hey! Oh my goodness. Just put it here. Just put it here. I'm gonna pay you Nakofuta yo. what your fathers O bakoko na yo. was not paid. Basala musala bazwa I'm salaire. gonna pay you Nafuta yo. what your uncles Banoko na yo. was not paid. Bafuta mate. I'm gonna pay you Nafuta yo. what your aunties Oyo batata mosi na yo. was not paid. Basala musala bazwa salaire te. And he told the children of Israel, Ayebisaki bana Israel. now is the time. Sikoyo ngongo ebeti. Listen to me. Moyo kanga. Congo. Congo. We are living in the prophetic
prophetic time. Tozo vive na monga prophétie. We are living in the prophetic time. Tozo vive na temps ya prophétie. We are living in the prophetic time. Tozo vive na temps ya bisakola. I feel the prophetic clock. Nazo sentir mo pepe ya kosakola. Clock, prophetic clock. Elamba ya kosakola. Clock, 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 clock. Ngonga eri ya kosakola. I feel the prophetic clock. Nazo sentir montre ya kosakola. Ngonga ya kosakola. Ngonga ya kosakola. Ngonga prophetic. Ngonga The prophetic clock. Ngonga ya kosakola. God is telling me Eloibsanga. He's gonna bless you Akopambola yo. with the riches of the dark places. Akopambola yo. He's gonna bless you Akopambola with yo. the riches of the dark places. Na bomengo uti na mabako batu mwindu. If you believe it, shout yeah. Sokondi mengo ganga amen. If you believe it, say yeah, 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 Sokondi yeah, mengo yeah. loba yeah, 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 yeah. I feel the prophetic clock. Na sentir montre ya kosakoleza na Come kati. on, somebody do. Le baba ka montre ya I kosakola. feel in the spirit. Nazo sentir ngona molimo. Your time has arrived. Ngongano ekoki. Your time has arrived. Ngongano ekoki. Your time has arrived. Nalobi ngongano ekoki. They are releasing your wealth. Nazo libere bomengo na yo. They are releasing your houses. Ya ko libere ba mapango na They are yo. releasing your children. Ya ko libere bana na They are yo. releasing your job. Ya ko libere misala na. Come on, say hey. Dangalo ba. Bishop betela kolo maboko na milolo. Bishop, We have arrived in the prophetic season na ayena tango ya seso moko prophétique. where the church is going to shine. Esika église elinga banda kongenga. The church is going to shine. Église kongenga. And the people who laughed at the church, Batoyo bazanga église, o basekaki église. they will say, Bakoloba. we have seen that God is with them. To monike nzamba zana bino. There are people Ezana bato. who have asked you a question. Batuna ki omotuna. Where is your God? Wapi nzambe na yo. But I'm in a prophetic season. Yebisa bango na saison I'm prophétique. in a prophetic season. Naza na saison prophétique. I'm in a prophetic season. Naza na saison I prophétique. prophesy to you. Na sakole libino. Now is the time. Ngongano ekoki. Now is the time. Bishop ngongano ekoki. Now is the time. Ngongano ekoki. Now is the time. Ngongano ekoki. What your father was stolen Oyo from, bakoko no basalaka musala. what your aunties were stolen Oyo from, banoko no bayibelaka bango. God is telling me Nzamba la the kelinga. hour has arrived. Tango le ekoki. The hour has arrived. Ngonga ekoki. Now is the time. Ngonga yango yo. You are gonna be paid. Okofutama. You are gonna be paid. Bakofuta You are yo. gonna be paid. Bakofuta yo. The hour has arrived. Ngonga ekoki. Ngonga ekoki. Bishop. Bishop. Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. Zala press, zala press, zala press. Shake the neighbor and say, Zala press, Zala press, Zala press, Zala press. Ningisa muninga lobane zala press salaire zoya. Zala press. The hour has arrived. Ngonga ekoki. Some of you, Bamingi bozalia. you have been crying. Bolela bolela. The time for crying is over. Ngonga kolele silie. Some of you, Babisu bozalia. you have been sick. Bozaki malade. The hour has arrived. Tango na ekoki. Your sickness is going. Maladi nezo kende. Some of you, Babisu bozalia wa. people have cheated you. Batu baseka yo. They have cheated you. Babwakisa yo. They have cheated you. Bakakola yo. Cheated you. Bakakola yo na be. Cheated you. Bakakola yo. They took what was yours. Bayiba bomengo na yo. They took your houses. Bayiba mapango na They yo. took your money. Bayiba mbongo na yo. The hour has arrived. Ngonga ekoki. What the enemy has stolen, Oyo manguna yibaki. he's vomiting it now. Akozongisa ngo sikoyo. He's vomiting. Asanza ngo. He's vomiting. Asanza ngo He's sikoyo. vomiting. Asanza ngo He's sikoyo. vomiting. Asanza ngo. He's vomiting. Asanza. He has stolen your wealth. Ayiba ka bomengo na yo. He has stolen your sante. Ayiba ki sante na yo. I command him now Akomande in sikoyo. the name of Jesus. Onone. Sanza biloko. Asanza ngo. Sanza biloko. Asanza ngo. Sanza biloko. Asanza ngo. Sanza lupango. Sikoyo. Sanza sante wana. Sikoyo. Sanza sante wana. Sikoyo. Sanza libala wana. Sikoyo. Sanza yango. Sikoyo. Sanza voyage wana. Sikoyo. If I'm talking to you, Soki nazolobela yo. telemalobangayo yo. Soki nazolobana yo lobangaya. The time has
arrived. Ngonge koki. Congo, listen to me. Congo yokanga. You are living in a prophetic season. Ozo vivre na saison moko prophétique. Get ready Zala prêt in prayer na prière. and fasting. Pe na ba jeûne. Get ready Zala prêt because season has changed. parce que saison est changée. The hour has arrived. Ngonge koki. Those that will drive the best cars, Ba oyo bakosomba mituka kitoko. they will be children of God. Eko zala bana nzambe. The hour has arrived. Ngonge koki. Those that will build the best houses, Ba bakotonga mapango kitoko. they will be children of God. Eko zala bana nzambe. The hour has arrived. Ngonge koki. Ministers, Ba ministre. deputies, Ba député. generals Ba généraux. will kneel down Bakofukama. and say, Jesus is Ba Lord. Yesu aza Seigneur. Jesus is Lord. Jésus est The Seigneur. hour has arrived. Ngonge koki. You will see even the president. Bokomona na ba président. You will see the president Bokomona président. coming to church Akoya na église. to seek the face of God. Aya koluka volonté ya Nzambe. This is the hour. Ngonge koki. This is the prophetic hour. Oyo eza moment prophétique. This is the prophetic hour Oyo eza moment prophétique. for the church. C'est pour l'église. You are taking over. Bozo mata. You are taking over. Bozo mata. Taking over. Bozo contrôler. Taking over. Bozo contrôle. Also possede. Bozo zo You contrôle. are taking control. Bozo zo You contrôle. are taking control. Bozo zo You are contrôle. taking control. Bozo You are contrôle. taking control Bozo contrôle. at your working place. Na ba place musala. You are taking control Bozo contrôle. at your quartier. Na bureau na You are quartier. taking control. Bozo zo contrôle. Na na yebita nazo sakolela nani. Aïe. Soki nazo sakolela lobanga. Ay, ay, ay. Hey! Hey! Make a prophetic noise. Sala makelele prophétique. Hey! The Lord has said to me, Yewe alobeli ngai. my son, Mwana nanga mobali. I want you to sound the prophetic trumpet. Nalingi obeta trompette moko prophétique. Tell my children, Yebisa bana nanga. let them get ready Tika bango bazala prêt. in prayer, Na prière. in fasting, Na jeûne. and evangelism. Pe na évangélisation. Prière, jeûne, na nini eh? He has told me, Ayebisinga. tell my church Yebisa bana nanga. to prepare Ba se préparer. in 3 Na areas. makambo misatu. 3 areas. 3 choses. Number 1, Ya liboso. prayer and fasting. Mabondeli na jeûne. Number 2, Ya mibale. let them give. Tika bango bapesa. Let them give Tika bango baya nango basopa na ndako nanga. than they have never given before. Bapesa koleka ndenge bamesana kopesa. Because the enemy knows Po enemi ayebi. the more they give, Ke mingi bazopesa. the more they give, Ke mingi bango bazokontinue kopesa. the Lord will open them. Yawa kofungolera bango baporte. Ladies and gentlemen, Bamama tata bandeko. give. Fongola. Number 2, Ya mibale. he said, number 3, Ya mipesa. he said, tell them Ya misato lobi yebisa to bango. begin to evangelize Babanda ko evangelize ndenge na evangelize te. house to house, Ndako na ndako. in the cars, Na bamituka. in the Na marketplaces, bawenze. in the home cells. Na baselule. Let them not be afraid. Babanga eloko. He said, men of my children, Alobi mingi na bana nanga. they are afraid. Bazo banga. They are shy. Baka soni. They can't testify for me. Bako ko témoigner comme on ngate na miso balinga. They are afraid. Bazo banga. He said, tell them, Alobi yebisa bango. let them not be afraid. Tika bango babanga mutu I te. am the God Na zanzambe. who created O na sala. heaven and earth. Lola na mokili. I have come down Na kiti na mokili. to release a new season. Na libere saison ya sika na As mokili. they go, Tango bako kende. as they go, Wana bazo kende. as they go, Ndenge bazo kende. I will be behind them. Na koza sima na bango. I will be in front of Na them. koza pe liboso na bango. I will be behind them. Na zala sima na bango. I will be in front of Na them. pe liboso na bango. As they speak the word, Wana bazo loba liloba. their destinies Ba destiner na bango. will be released. Ezo fongwama. Ezo fongwama. Bishop. This is a prophetic season. Oh, eza saison moko nini eh? Prophétique. As I was
praying, I I saw the army of God namoni armée ya Nzambe moving out ezobima ezokende in the marketplace, bazokota na marché in the taxis, bazokota na taxi in the Wednesday, na petit marché preaching the word. bazote évangile. And as they were doing so, Petango babano sala bongo this is what I saw. yoke loko namonaki The cars, namoni mamituka the houses, namoni mapango the money namoni mbongo was walking behind them, ezotambola sima na bango was walking behind them. elanda bango ezosote ezolanda bango. Hey! Na yambi yango The Bible says, Bible lobi blessed are the feet mapambolo mamakolo of the one that carries the good news. makolo moto amemi évangile epambola mae. Ladies and gentlemen, Mama tata bandeko when you want your destiny to be released, soko lingi destiné na yeza la libérer you must go for God. il faut tambola pona Nzambe. You must go for God. Zala fiera ko tambola pona You Nzambe must go for God. kenda pona Nzambe. And when you go for God, Petango soko ne pona Nzambe what your papa was not paid, oh bafuta ka papa na ote what your mama was not paid, musala mama na sola salaire te God is going to pay you. Nzamba ko sangisa nga pembi yango James, listen. papa na soka And he told the children of Israel, pe abengi bana Israel bina the bango time to pay you has arrived. bonga ko futa bina sali nini This is a prophetic oh c'est prophétique trompette prophétique trumpet. trompette nini Can I prophesy? na sakola Can I prophesy? na papa tuni na sakola Can I prophesy? est-ce que papa sakola Can I prophesy? bishop sakola Because I feel somebody pour nous sentir mutu moko is receiving a miracle tonight. mutu moko zo ma miracle na minute Whether you're watching on TV, eza lozota na télé whether you're watching on radio, eza zo na radio whether you are on internet, eza loza na internet prepare your water. lengela mai na yo Something is coming to you now. ngonga makambo miracle zo komelo siko Something is coming to you now. eloko moko zo bimelo siko Something is coming to you now. eloko moko zo bimelo siko Something is coming to you now. eloko moko zo bimelo siko Something is coming to you now. eloko moko zo bimelo Nali siko kibutu moka tambula nenge nazo tambula. tambola boy Loba hey makambo nange fungwa. makambo na ngefo Hey na santiri yango. na santiri Profeta yako la Musa. profeta yo la Makambo nyose lalaki. oh nyose lalaki Mba ndakulangela muki. kati na ngela muki Mapango nangela muki. Mapango la muki. Ba fer nangela muki. Arsa nangela Ba business nangela muki. Mbango nangela Na muki. kokota Dubai. Nakokota Na Dubai. kokota Tasini. Nakokota Tasini. Na kokota partout. Hey. Na kotambola pona Yesu. Hey. Alobaki tokenda mokili mobimba. amen Tosakula sango malamu. amen Na kovaya. betela kolo maboko na bilolo bishop yeah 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 Listen to me, James. yoka He told the children of Israel, aisi bana Israel he said, now is the time. alobi ngonge koki Ladies and gentlemen, mama batata bandeko under the sun, na se ya moye everything has time. eloko na eloko eza na ngonga nango bishop baraka mugisha Lindon hallelujah oui You have suffered, onyokwama ya solo but the time of suffering mengonga konyokwama has come to an end. esukie bishop Nalingo kacha maboko bolobe sukiawa. sukiawa Listen to me. yokanga Under the sun, na se ya moi everything has a time. eloko na eloko ya na tango nango There is a time to sleep. eza na tanga kolala There is a time to wake up. eza na tanga kolamuka Eza na taya kolala il y a nsala. le temps de dormir Eza pe na taya kolia. il y a le temps de Eza na taya kozanga. bishop Eza pe na taya kozwa. loba papa Mwana nangana yeko sakola. je viens prophétiser Kana yo ya kolia ekomi. votre temps de manger est arrivé Beta moninga loba bon appétit. temps ya kolia Hey! Nazalina Avenue Charpentier numéro 1431 premier Mri limité. Simba ya hotel de la fune sika nyoso zo landanga na ko pesa yo numéro nanga telephone benga. alléluia betela kolo maboko na bilolo beta bilolo solola Your hour has arrived. And don't be distracted.
And he told the children of Israel, ayebisi bana Israel, now is the time. ngonge koki, Go tell every Egyptian kenda yebisa mwana nyonso ya Egypte, to give you the gold, bapesa bino ba or, to give you the diamond, bapesa bino ba diamant, to borrow. buolo ebele. It's like they are stealing, but they are not stealing. Stealing. Eza neti ba yiba te, neti Omoni nyonso. mwana nzambe. Loba papa. Mokile kozanga kobenga yo moyibite. Le monde ne manquera pas de vous considérer voleur. Banyokoli yo bandoki alibota tamolai. Mais ere kozwa tangu na ye koki bakoloboza moyibi. Biloko na ngai zonga ya bakoko na ngai ya ndoko na ngai ya mama ezonga. Merci Bishop. Azoye bisabango. Il leur dit, Loba français pona ba francophone ba yoka. oui. Ayebi shibango. Le Seigneur leur dit, Ekenda bo defa. allez emprunter. Mais wapo mona eloko ba defa zonga kate. Mais sachez où est-ce que vous avez vu un emprunt qu'on n'a jamais retourné. Des dettes jamais remboursées. Bokenda na bandaku ya ba Égyptiens. Allez dans les maisons des Égyptiens. Boye bisabango. Dites-leur Ba defa bino. qu'on vous emprunte Ba jeep. des jeeps, Ba or. de l'or, Ba diamant na des bango. diamants. Mais loko ba yeba kite. Mais ceux qui ne savaient pas, Bazo defate. ils n'empruntaient pas. Bazo zwa salaire. Ils récupéraient les Ya ba salaires noko na bango. de leurs oncles, Ya ba tantine na bango. de leurs tantes, Ya ba cousin na bango. de leurs cousins Oh bakufa bafuta qui mate. sont morts sans paiement. Bakufa bafuta mate. Lelo nazo récupérer bambongo wana. Ezana bandoki moko ya libota na Il y yo. a des sorciers dans la famille. Bakanga yo na sorcerie. Ils ont bloqué tes affaires. Panda bo mwana ti ajo sanango. Depuis votre enfance jusqu'à maintenant. Ozali ko vivre na kati ya bokaoki. Et tu vas vous vivre dans la sécheresse. Bango bazo vivre na mbongo. Et ils vivent dans la richesse. Meta yangoyo. Mais le moment est arrivé. Bazo kauka ozozwa. Et ils vont sécher, vous allez récupérer. Soki na zolo bana yo lo banga. Soki papa teka yo. Si votre père vous a Ke vendu yo mona bolamu te. et vous ne voyez pas le bonheur, Ta yangoyo. le moment est arrivé. Ngonge sali nini eh? Soki mama teka yo. Si votre mère vous avait cédé Ke yo bala te. et vous ne vous mariez pas, Tangu yangoyo. le moment est arrivé. Biloko na bango ya mabeso songela bango. Les fétiches vont retourner contre Ya vous. malamu eso songela Et yo. le bonheur tombe sur vous. Alléluia. He said, tell my church Alors, il y a une église dans to prepare in 3 areas. va se préparer dans 3 jours. Number 1, Il y a liboso, prayer and fasting. prière et jeûne. Number 2, Il y a mi balai, evangelism. évangélisation. Number 3, Il y a mi satu. let them give. Na sengi bango esama ba pesa. Yebisa bana na basala nini eh? Ladies and gentlemen, Bon atata bandeko. the children of Israel, Bana Israël. they suffered 400 years. Banyoko mvula kama mine. It looked as if God had abandoned them. E moni sama kineti nzamba bwakisa bango. But yet, Nzokande. He had not abandoned them. Nzamba bwakisa ki bango te na 400 wana. You are seated here. Yo fanda. You have suffered for so many years. Onyo komi atro koma kolela lela chaque jour. You have started thinking Oh bandiko raisonner. that God does not know you anymore. Que nzambe ayebi olisuste. But I come as Moses. Me baraka ye lokola Moïse. Na ye lokola Moïse. Lokola Moïse. Na yebi tena solo bananani. Mukolo likambo azabi. Ozola nangana radio solo nangana Vous me TV. suivez à la radio à la télé. Na ye lokola Moïse. J'étais comme Moïse. Dimanche ya lelo ya le. Le 22 Le juillet. 29 juillet. Le 22 juillet. Na yebi tena solo bananani le. Bishop. Le 22 juillet, alléluia. ça. Lelo na ye na tondi masakoli. Ezomonana. Na ye ko sakola pona Congo. Ezomonana. Na ye pe ko sakola pona yo. Je viens prophétiser pour la RDC pour vous. Bishop. Ayebi sibango. Il leur a dit, Go and borrow. allez et empruntez. But they were not borrowing. Mais ils n'étaient pas en train d'emprunter, c'est le Jésuitaire. They were receiving salary. Ils étaient en train de récupérer les arriérés de leur salaire. Les They arriérés. were not borrowing. Ils n'étaient pas en train de commander, mais d'endetter. They were taking.
Ils étaient en train de posséder. ezana mapango lelo Il y a des parcelles aujourd'hui. eza lokola eza ya yo te C'est comme si ce n'est pas les vôtres. me nasakoli ezali ya yo Mais je prophétise que ce sont vos parcelles. eza na bandako moko olekaga chaque jour Il y a des maisons devant les eza lokola eza ya yo te C'est comme si ça ne vous me appartenait pas. nasakoli eza ya yo Je prophétise ça vous appartient. eza na bamibali baza na bajipa Il y a des hommes qui ont des vies bazoleka yo chaque qui vous jour dépassent chaque jour. baza lokola ya yo te C'est comme s'ils ne vous me appartenaient pas. namoni bazali ya yo Mais ils vous appartiennent. nazomona bamituka moko Je vois des véhicules elekaka yo na makolo qui vous dépassent au pied. yo ozotambola makolo yango Vous, eleki vous êtes appuyés les véhicules. zamba tindinga nasolola Dieu nayo m'a envoyé vous parler. makambo ezochange Il y a des choses qui vont changer. baoyo bazokumba bazozonga Et ils makolo transportent des gens. baoyo ya makolo bazokota na bamituka Ceux des biens vont monter dans la nayebi vie. te nazoloba na Je ne nani sais pas pour qui je m'adresse. nayebi te lisakoli oyo eza ya Je nani ne sais pas pour qui je soko m'adresse. Si ozoganga mene koma ya yo vous avez un grand amen, ça vous appartient. Sautez. Let me tell you, when you dance, you provoke your deliverance. This is a prophetic dance. Zambena Kembo aye. Hey. Nazomana yote. Zambena Kembo aye. Makati ya bato na ye. Akitina kelo na ye. Lola. Lole ko fasuka lelo. Manje bako kita lelo. Lole ko fasuka lelo. Manje bako. Nasomona yote. Lole ko fasuka lelo. Manje bako. Lole ko fasuka lelo. Manje bako. Listen, Yoga, don't be gloomy. Receive the prophecy. This is your prophecy. Your season has arrived. Your season has arrived. I have come to announce your season. I announce your season. Your season of marriage. Your season of money. You know, every night I wake up to pray. I look at the sun and I say, you sun, listen to me. I command you to serve me today. Quand tu vas faire le tour, mes affaires aussi vont retourner. Écoutez, peuple de Dieu, le bonheur et la vie, vous gardez le silence, vous bloquez le miracle. Vous libérez la bouche, vous libérez le miracle. Let me tell you, So so many churches, they they are preaching
what they call logos. bazoteya eloko babengi logos, But they don't have the rema. mais baza na rema te. Logos is very good. Logos eza nini, eza malamu, eza bien. But there comes a time Mais comme on a moko, when you need the thus says the Lord. oza na besoin yoka, ainsi dit le Seigneur. Nzamba lobini ni pona lelo. Ladies and gentlemen, Mama batata bandeko. some people think that I'm crazy. Eza na batu waka seke na liboma. I am not crazy. Na liboma te. I am excited about your season. Nazane sengo pona saison na yokoki. Hey, Bishop. Because your season is my season. Saison na yo eza pe saison na nga. Soki James has $1 million, ngana sweet dim ya $100,000. Wana ya solo. Wana ya solo. Ah, maboko eza pina milolo. Merci prophète. Nazo sepela na saison na yo. Je me réjouis dans ta saison. Yozo zelo mona ndo sepela. Vous attendez voir. Mengana mona kiango butuna kacha molimo. Aïe aïe aïe. Zamba lobina ngai. Préparer église na ngai. Préparez mon Na église. biloko misatu. Avec trois choses. Prière na jeûne. Yami balé. Deuxièmement, Bakaba ebele. il lui donne beaucoup à l'église. Yami satu. Troisième chose, Basa il l'évangélisation. les a évangélisés. Alobina ngai. Il m'a dit, Mutu nyosa kosala biloko wana. tout celui qui fera ces choses, Yebisa bango. dis-le, Ville ya la Kinshasa. ville de Kinshasa, Nazoti yango na maboko na on va bango. les libérer entre les mains. Na yebite na zolo Je ne banana. sais pas pour qui je parle. Soko sentir maloba oyo ezala Si wela. vous sentez que c'est faux vos paroles, A prophetic message. message prophétique. Once it is not obeyed, Ce qui est au samité, you cannot inherit. beaucoup qu'on vivre en côté, qu'on hérite en côté. Message prophétique, il faut que tu pour vivre en côté. When you hear a prophetic message, Ce qu'on y a message prophétique, write it down comment and follow what it says. pe landela makambo yo profession ne lobby landela And wait for the results. pe zelo mona résultat. Some of you, Ba misubo you sa are going to enter houses. okokota na mapangu As you are doing evangelism, ene de osa l'évangélisation you will pray for the dead and they will rise. okosambela pe na bakufi pe basekwi And the owners of the house will ask you, mukolo lopango akotuna yo since you have raised our child, bando ndepi ndenge seksi mona na biso what can we do for you? olingi tosalela yo nini lelo pe sikoyo tosalela nini No, one of envelope ya papa baraka te. baenvelope te Oh yo melaka babandi koloba. No. Wana ya yo moko. okutani nango Kuna ya yo baraka kokota te. hey. Akokota ka senga dim. Badisciple bana selile Bishop Soko moni mutalali beta yembata la mukandoki. Beta yembata lo balamuka beta mutu boko mbata. Professeur zo bimayo solala Bishop Loba haya ya. aïe Wane zama loba nangai. wana eza maloba na ngai Prepare my people lengela bana na ngai in 3 areas. na makambo misatu Number 1, ya liboso prayer and fasting. prière na jeûne Number 2, ya mibale let them give tika bango bapesa basemence offering baofrande and their tithes. na badime na bango Number 3, ya misatu tell them yebisa bango I have given them power napesi bango puissance through you, my son. na nzela na yo mwana na nga mobali Anoint them. pakola bango mafuta Let them go. tika bango bakende They are going to burn like fire. bakenda kopela neti moto Bishop Ezana mutu mususu vandi na kati ya taxi bandi koloba. Nzaba fongolio miso bandi ko sakola na taxi mobile. Mana bako ba oba lingite balobi mutu ya uti ko simba biloko. auto simba biloko Oya bisi bango na simbi biloko te. Me na simbi nde biloko ya lola. Ah, loba molimo mo santo. abande pa ya nani Oza mondimi ngana soloba. je dis Awa mondima zate. ici il n'y a pas de croyants Bandimi ba yena nute. les croyants ne sont pas Bino connus nyoso bozali ba vous evangeliste. tous vous êtes des évangélistes Bokena bopela. allez prier Boyamba onction. recevez l'onction Ozala mwana muko ozali evangeliste. Ozala mama ozali evangeliste. Kenda oluka milimo. allez gagner des Kenda âmes oluka milimo. allez gagner des âmes Yakana bango. amenez-les Yakana bango. amenez-les Luka milimo. Yamba onction. betela kolo maboko na milolo ozobeta ozoloba wana eza yanga
Bishop. Merci papa. 099 91 85 052. Yozola Nangana Radio. Yamisatu 089 55 70 57. Yamisatu 081 22 57 962. Kobosa na tête aux alina programme il y a 24 jours. Mercredi à partir de 13h30 18h. Jeudi 19h 18h. Vendredi tozana veille munene mupepe mabezo le kanamboka s'il te plaît kolala nanda kute vendredi oyo. Dimanche tobandi à partir de 8h30. Kobosa na tepe mardi na yambaka. Poaka fire 3 fois. Nakoki kokota parole de Dieu. Bo permettre papa banaliloba. Na sima na ko fongola. Ba téléphone na sambela pona ba bandeko obazoyo kangana musika. Atana zwa 3 à 4 appels. Pona zo sentir lo le fungwami. Romans chapter 10 verse 15. Romains chapitre 10 verset 15. And then we read from Romans chapter 1 verse 16. Romains, après tout temps Romains chapitre 1 verset 16. And then we'll read from 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Après tout temps 2 Corinthiens chapitre 9 verset 7. And then we will end with Luke chapter 6 verse 38. Nasuka torosuksa na Luc chapitre 6 verset 38. Aha, read Romans 10:15. Tobani na Romains chapitre 10 verset 15. Nalingi rapidité. Totangi na mokanda ya Romains chapitre 10 verset na yango 15 elobeli biso boy. Pendenge nini bakoki kosakola yango soki batindi bango te. My brother, can you read? Interpreter, read. That guy is very slow. Pendenge nini? Read. Amen. Romains chapitre 15, 10 verset 15. Nazoloba, je parle comme à des hommes intelligents. Jugez vous-même de ce que je dis. La coupe de bénédiction. Verset 15, car tu suis Nazoloba lokola, nazoloba la bato mayele. Bo sambi sabino moko makambonga nazoloba. Read. Change it. La coupe de bénédiction que nous bénissons n'est-elle pas la communion au sang de Christ? Le pain Romans begin from 14. Pardon, Romains chapitre 10 verset 15. 14. Banana 14. Totangi na 14 elobi boye. Kasi ndenge nini bato bakoki kobondela nkolo soki bandimeli yete. Bato bakobondela nkolo ndenge nini soki bandimeli yete. French? Comment croiront-ils s'ils n'ont pas cru en lui? It is your responsibility. Et sa responsabilité to go and teach them ya kokende pe ko enseigner ba côté ya bango how to do it. Ndeni ba ko salela ngo. Go on. To continuer. Romains 10 15 le Bible. Et comment y aura-t-il des prédicateurs s'ils ne sont pas envoyés? Selon qu'il est écrit, ndeni batei ba ko sala soki batinda mite. Po e comment mi boy qu'ils sont beaux les pieds de ceux qui annoncent la paix, de ceux qui annoncent des bonnes nouvelles. Ezali kitoko makolo ya ba oyo bazali ko sakola sango malamu pe bazali ko mema kimia. Mais tous n'ont pas obéi à la bonne nouvelle. Aussi Esaïe dit-il. Stop there. Amen. The Bible says, Bible lobi, how can they hear the gospel ndenge nini bakoki koyoka évangile unless we send them? lobaka soki batinda mi bazali. Ladies and gentlemen, Mama batata bane. your offering Offrande na yo sends us. etinda kabiso. Whatever I'm doing today, Nyoso na osala lelo. you are the one sending me. Ende bino bato baotinda nga. If it was not for your money, Soki ezalaka mpona mbongo na bino te, I cannot do it na kokosala makambo te. because I work at you. Parce que nazo travailler mpona bino. Na travailler pa na bino. You are my job. Bino nde ba musala na nga.
I give you spiritual, you give me physical. And in exchange, God keeps blessing you. If I am too blessed, it means I have blessed too many children. C'est pas question d'aller voler. Je suis un père de beaucoup. J'ai engendré beaucoup. J'ai béni beaucoup. Beaucoup ont l'argent. Quand j'achète un véhicule, j'ai produit beaucoup d'enfants. Vous aussi, si c'est du vol, vous aussi allez voler. Et voyez, sinon on ne va pas vous arrêter. Ladies and gentlemen, I have children internationally, nationally, that I'm blessing day and night. I help the orphans. I help the orphans. I help the widows. I help the weak. Why can't God bless me? The money that you give me, 90%, I'm sending it to preach the gospel. Why can't God bless me? You must give reason why God should bless you. Now we have 2 crusades. Crusade number 1 is in Sainte-Thérèse, le 20, le 25. Sainte-Thérèse du 20 au 25 août. In Brazzaville, le 3 septembre till le 16. À partir du 3 till le 16 septembre, campagne Makuna. We have put a budget budget of $100,000. Il y a $100,000 pour nous misala. Souls are very expensive. Money is nothing. Because Jesus did not die for money, he died for people. Why are you afraid when I talk of money? We need $100,000 for just 2 crusades. 2 crusades. 2 croisades. And I come to announce to you that God has released that money already. Tombola maboko loba libere yango. Loba eza wapi? Loba eza na poshi nanga. When God wants to bless the church, he will put money in your pocket. When God wants to preach the gospel, he will put money in your pocket. And then he will look at you. Let me see what you do. Some of you have given. You are telling God, na lembi. J'en ai fatigué. Soko lembi ka somba singa. Mais soko lembi, achète une corde. Somba ni. Va acheter une corde. Est-ce qu'il y a des gens qui sont fatigués ici? Fatigué de donner, ne vous fatiguez pas. Je connais un jour. C'est un jour, j'avais fait des semences. Je ne voyais rien pendant des jours. Un jour, je dormais, je me suis dit, Seigneur, qu'ai-je fait? 15 ans de semences. Mais je n'ai pas une parcelle. Zamba kitina shambra yebisinga. Ma chambre me dit. Alobi mwana nanga baraka. Il me dit mon fils Baraka. Nana yebisayo. Qui vous a dit que na 500 francs na kobosa na. Que même votre 500 francs je peux l'oublier. Alobi na kopambola yo. Il me dit je te bénirai. Okobosa na souffrance oh le kanakat. Tu oublieras toutes tes souffrances. Mwana nzambe lelo. Peuple de Dieu aujourd'hui. Na yebite ndenge balala kansala. Je ne sais pas comment on dort affamé. Soki na yoki batu balala nzala nazo balala nzande. Quand j'entends que les gens sont affamés, je me dis comment ils sont-ils affamés? Pourquoi? Mais mwana na ngana lala banzala. Mon enfant, j'ai passé des journées, des mois affamés, des jours affamés. Et pendant que soki balobi jeune, ngana lobi déjà na zana jeune.
Déjà na saka na jeune bandakala ya banzala na la. Bandakala na zala kanani. Na jeune. Siko o jeune lisusu ya ni. Jeune ya mibale so utu. Eya ele kanga na zana ba jeune. Na zana ba jeune na nzamba koti sanga. Koti sanga na lia kaka. Na yeba ki ba période moko. Mais il y avait des périodes. Na 3 jours na zoria une fois. En 3 jours je m'en ai une seule fois. Tika mwana na swa mali bomo tika na. Joie. Papa joie te. Natia photo nanga ya kala na Facebook. Photo ya kala. Bakatani na koseka. Oh. Balobi oyezayo papa. Libume kangami na mukongo. Mama esanya mbele. Koto na kotibo. Seri wana ba jeune. Ba kokila. Na ba prier. Na sema game na mona geloko. Mama yake na mono. Webi na koma moko na zo semeka lokola. Soki ba sengi lobi okay. Zwa kaka. Na seme kaka. Zwa kaka. Waneza doctrine ya église na biso zwa kaka. Sala nini Dimeze wapi yango wana? Yango wana. Zwa kaka. Zwa kaka. Zwa. Na osemete mais loko na yeba kite. Kezane esika moko nzamba komemanga. Il y avait un endroit où Dieu allait m'amener. Na avenue Charpentier numéro 1431. Amen. Esika wana na kosolola na mokili mobimba. Na pesa bango témoignage nanga ya 15 ya souffrance. Amen. Mwana nanga 15 nanu esuki. 15 ans ne s'est pas encore arrêté yaya. Gloire au Seigneur. Pona nino zolela. Pourquoi pleurez-vous? Na ye lokola ko sakoli ko biso saison na yo yango. Je viens comme prophète pour dire votre saison est arrivée. Soko so senti na molimo ke eza saison na yo. Si vous sentez un esprit na lingo telemo soto lo benga yoyo. Wapi yo? How can they go unless they are sent? Ndenge nini bakokende soki batinda mite? How am I go to Masina? Comment irai-je à Masina if you don't send me? Si tu ne m'as pas envoyé. How can I go to Brazzaville? Comment irai-je à Brazzaville if you don't send me? Si je n'ai pas été envoyé. Church, I need your money. Église, n'a besoin de mon abino. God needs your money. Zamba n'a besoin de mon abino. In this season, na saison, He has told me ayebisinga He needs your money. Ana besoin de mon ayo. Why does He need your money? Tango ni na besoin de mon ayo. Your season has arrived for Him to change. Parce que saison na yo ekoki, il y a changement ya vie na yo. You know why Egypt up to now never perished? It's because when the children of Israel left, they gave them gold. Egypt na Israel batikalaka na nyongote. Entre Égypte et Israël, il n'y avait pas de dette. Bible lobi bazwi bomengo. Batiena mikongo ya bana. Bana bazotambola boy. Ils ont chargé des colis. Mikongo ya kobuka. Des bonheurs sur les dos des enfants. Les enfants travaillaient la tête papa na ba mama. Avec les bonheurs. Ba memi bomengo na mukongo. Papa et maman transportaient les richesses. Je prophétise sur vous. Eza na bomengo ezoya. Il y a une richesse qui arrive. Oh lembala omemi ngoyo wana. Boya ko salisanga. Boya ko salisanga. Boya ko salisanga. Na bongi na vie. Ya monene. Alléluia. Bato babina kabazawa. Bishop. Ya monene. Likambo nanga. Zamako likambo na yo. Esala nini? Ah, mosala na yo. Zamako mosala na yo. Lelo esala nini? Ah, likambo nanga. Eya. Ah, likambo nanga. Zamako likambo nanga. Balula esala nini? Soki Egypte. Si l'Égypte afutaki Israël a payé Israël, non. Nzambe alinga éliminer Égypte et comme un désert. Dieu allait éliminer Israël et rendre un désert. Nzamba kumama. Que Dieu soit loué. Bonjour Égypte ayoki Israël azobima. Parce que le jour où Égypte a pris qu'Israël partait. Azuiba salaire nyoso. Il a pris tous les salaires. Koko na bango. Les salaires de leur grand-père. Atiena mikongo ya bana Israël. Il a placé ça sur les dos des enfants. Ayebisi Israël. Il a dit à Israël. Biso na bino tosilani. Entre vous et nous, il n'y a pas de Bokende. Allez
vous-en. Je dis aux sorciers de la vie. J'annonce à tous ceux qui ont ton argent. Que cette semaine vous en amène. Ministre à finance. Semaine Soki banque kangi mbongo na yo. Semaine oyo bosilana. Alléluia. Soki ezana gouverneur. Yoka. Semaine oyo. Ay na yebitwe na zolo bana nani. Loba prophète. Soki na zolo bana yo lobanga yo. Nazwi mouchoir na tie onction. Amen. Mutu nyosa kokima kosele maluba nanga oyo. Semaine oyo bazo silana nayo. Amen. Nalobi semaine oyo bazo silana nayo. Mwana nzambe soko zo kima kozo prophecy kima. Aba oyo yebi ezali kisakoli na yote vanda. Me oya yebi ke o malobe ezali ya ye. Kibambanka. Nengo zo kima tika makambo nyose kima. Nengo zo yambangu tika makambo nyose yambangu. Yeah. Saison oyo yesalo bya kobongola kobona kaye. Allez. Saison oyo badotana bango baloba na lokuta ye. Saison oyo yesalo bya kobongola kobona kaye. Yelelelele yesalo de kobongola kobona kaye. Pasa boye natika Yesu sacrifice boye natika Yesu naminopa boye natika Yesu Bishop boye natika Yesu sacrifice boye Bishop Baraka Bukisha pasa boye natika Yesu naminopa boye natika Yesu sacrifice boye natika Yesu naminopa boye natika Yesu naminopa boye natika Yesu. Parlement oye. Miracle Plus TV oye. Miracle Plus TV oye. Chaîne numéro 1 na Congo. Chaîne numéro na Braza kuna yango bazola nango partout. Soko zana tente kota, soko zana decoder ya Blue Sat kota. Bino mu Congo ya koba ya television mawa. Mawa mu Congo koba mawa. Nazolongola mu Congo koba na ndaku na yo partout. Ba television wana kobeta mbata bima na komba Jesus. Ya volume na maboko. Soko uti awa zwa television wana sema yango. Ezanga telecommande. Bimisa yango na ndaku na yo. Kendo sema yango yebisa nzambi. Chabu. Awa na boyi mu Congo ya koba. Mu Congo koba. Na lingi television plasma ya tente. Bachaka ngona miri. Ti television wana kokenda. Ona plasma ti. Soki keite TV mu Congo koba keite plasma ko yate. Omoni mu Congo. Mo bala balanga nde mu kola somba TV oyo. Sikobo sali na libala 20 ans. Nzambe 20 ans na libala kana television wana. Nzambe mutu nyosa za na television mu Congo koba. Soki akabi yango te. Kura ezikisa yango na kombo ya Jesus. Nasakoli ba plasma ya tente na television. Et si Kabokolanda Miracle Plus sans l'osso. Première chaîne na Congeza Miracle Plus. Amen. Amen. Biloko to sombi to zaka biso mi bale. Tele 50 na B1. Esili. Basela. Ezana biloko mususu na monaki na ndote zoya. Eya to yate. Ezana kamera moko na kocha wana. Omwe mwana telema ako vande ezana kiti boy. Zela. Oyebi pri ya kamera wana.
Et ça na $150,000. Et soko lingo suba cash. Papa nanga sa millionnaire. Atonga likolo na se. Nyosa lobaka. Ochetembe. S'il faut que Dieu vous bénisse, il faut vous débarrasser des complexes. Oh banga bangani. Soko lingi kenda kune pa bana bateaga message ya kozonga ya Yesu. Ola esprit de morose la Yesu. Oh baliaka misunité kende pa na bango. Oh Yesu alinga zonga. Basokola gate. 30 ans lelo bazozela kozonga. Est-ce que Yesu ayebisa kibiso tozela? Hey. Alobito occupé. Ti akoya. Il dit occupons-nous. Soko keya vaya ça va. Occupé territoire. Occupé. Kanga masolo ava Yesu koya. Kanga Gombe ava Yesu aya. Kanga Brazza ava Yesu aya. Kanga Belgique ava Yesu aya. Mais ayebisa ki sokola koma musantu ti akuta yo bongo. Yuma. Asu talent apesi. Moko keya kundi yango azozela. L'autre talent mukolo talent ya lobi yo nini? Oh ngana yebaki. Non mona kinga na bana ko zela yo. Talent wana pesa kinga ngana kundi yango. L'argent que tu m'avais donné je l'avais enterré. Lobi musali ya zoba. Olinga ko tiango na banque te sale langa bénéfice te. Je placé dans la banque pour me produire. Et ça na batu lelo na Kinshasa. Il y a des gens aujourd'hui qui ne se lavent pas. Basomba kabilamba te. Basozela ka roya ya Yesu. Na kitambala na Yesu ke koma maua. Tozela pona mokolo wana akokotisa biso na lufelo soki tozeli ete. Soki Yesu akuti yo osali eloko te o équipe territoire te akozwa yo te. Il ne va pas s'occuper de toi. Quoi alobaki? Bosambela bokonzi nanga esala nini? Priez que ndenge esalemaka likolo esala nini? Tel que ça se fait au ciel. Nde vision église. C'est ça la vision de l'église. Bokonje salanini. Akuta yozo kumba amen. Ozo pala langa. Amen. Robo shataka brakataka. Rita tata. Osi hamero telemisi yango na wense. Ofongo likolo telemi. Osimbi megaphone ozo sala evangelisation. Likolo ya hammer. Amen. Amen. Likolo ya nini eh? Merci Bishop. Alors bimu kolona koyana kokuta bazo bala. Il dit les jours de mon retour je trouvais les gens. Akuta yozo sala nini? Mariez-vous. Akuta yozo ozokenda ba faire na Chine. Tika biloko wana. Yeso okita yozo na avion ozokende Chine. Bokuta ine na mapata. We are here to occupy, and take over. Not to wait for the coming of Jesus. Contrôler qui peut voyager bala bota. Lui-même il connaît les jours de son retour. Il connaît la date. Convertissez-vous, répentez-vous, recevez Jésus, occupez, contrôlez, prenez, possédez, dirigez, nyata. Bishop, bakiai, o sentir ango. Lata ya sala nini eh? Somba ba vesi ashika. Ba parzele. Mama sape. Maputa. Chepe nabo efandi. Super. Njoto lingaka bongo. Longo l'esprit de mort. Olingo kufa. Asala gani suki te nazo zela roya Yesu. Ok, ça va zela. Biso tozo occupé. Mais ceux qui baillent bengani yo koya ko senga ngati. Zela. Ceux qui baillent la bimisio libanda koya ko lukangati. Yo zela Yesu ana besoin. Konga nazo sakolelo lingi ko yokati. Ovandi wana nanda ko ya bayer 4 mois futite. O zela ko zonga Yesu. Mawa. Yo zela el bayer ko bwakisa biloko na libanda. Okenda ko zela Yesu libanda. Biloko nyoso ekotikala na mokili. Yoko na nzembo nde bayemba. Ozola na carnaval. Soke kotika la pesa biso ya nini? Soke kotika la sala nini? Tozali na monde ya vanité. Tuzo sala la vanité. Soko ozolinga monde oyo longwa kenda comme esprit.
longola na bilamba zala mutakala na nzoto bima comme ça eza vanité. Tikala ndenge babota ka tikela biso bilamba tolata. You know, Maybe. the love of money is the source of evil. Bolingo ya mbongo eza source ya misala mabe. Money must not have you. Mbongo il faut pas posséder yo. Money must not have you. Mbongo il faut pas posséder vie na yo. But you must have money. Mais yonde il faut zala na mbongo contrôler yango. Bwaka fali susu. Lobalelo. Read me the second verse. What does it say? Jesus. Rome 1 says, quickly. Totangi na Romain chapitre 1 verset nango 16 elobi boye. Nayoka kasoni te pona kosakola sango malamu. I am not ashamed. James. Amen. Bible lobi boye. Naza na soni te pona sango malamu. Po sango malamu ezali nguya ya nzambe pona mutu nyonso oyo andimeli yango. I am not ashamed Naza na soni te of the gospel pona sango malamu of Jesus Christ. ya Yesu Kristo tolobi Because amen. it is power. Parce que ezali nguya. Ganga makasi nguya. Nina ezali nguya? Nina ezali nguya? Nana lingi nguya? Yebisa voisin, sakola sango malamu. Sakola sango malamu. When you preach the gospel, Tango zote ya sango malamu. you are entitled to the power of the gospel. Yo oza muto bongi oyo mbape nguya wana ya evangile eza na kati. When you close your mouth, Tango kangi munoko boko te. you dry up of power. Wana ozali digne te poza na puissance ya sango malamu na vina. You can pray, Oko koptambe. you can fast, Oko jeûner. you can give, Oko pesa. but unless you preach, Mais soki oteyi te. you can't see power work in your life. Moyo mona puissance esala na vina yo ezate. Because the gospel is power. Parce que évangile eza puissance. When you preach the gospel, Mais teya d'abord sa you are évangile. releasing power through your life. Tango zote ezo libérer puissance dans nzela vina yo. You are releasing power Ozo libérer puissance through your life. dans nzela vina yo. Because the gospel Parce que sango malamu is power. eza nguya. So as I'm preaching, Alors ndenge na oteya. I'm releasing power. Nazo libérer I'm puissance. releasing power. Nazo bimisa I'm nguya. releasing power. Nazo bimisa nguya. I'm releasing power. Na bimisa nguya. Flesh nyoso walatisa na nzoto na yo eko ya lelo. Lelo, toutes les flèches contre vous que ça brûle aujourd'hui. So ladies and gentlemen, Alors maman, when we go to Masina, mais au na masina, we are going to release power. tozo que na masina ko libérer puissance. We are going to Brazzaville. Au na Brazzaville, We are going to release power. kuna peto ko libérer We are puissance. going to America, Tozo que na Amérique, Canada, puissance. Tanzania, Le ba amen. Dar es Salaam. Na Dar es Salaam. We are going to release the power. Kuna to na libérer puissance. And tonight, Buta lelo, I have come to release the na power. ye ko libérer puissance na vie na yo. Sokina lobina yo. Quand je vous Que dis semaine auto so banda simba mbongo oko simba que mbongo. cette semaine nous commençons à ayer l'argent, vous aurez l'argent. Pona nini evangile zalinguya. Pourquoi? Parce que l'évangile est la puissance. Yo mutote ya evangelite. Vous qui ne prêchez pas l'évangile, Ozana nguya te. vous n'avez pas la puissance. Soko lingi nguya. Si vous voulez la puissance, Apati ya lobi. de demain, Soko silisi chaudière. après la chaudière, Luka mutu moko te ya Yesu. cherchez quelqu'un, va l'évangéliser. Mercredi Et le mercredi, yakana ye. amenez la personne ici. Omona makambo ndenge ko bana kofungwa. Vous verrez comment les choses vont commencer à se libérer dans votre vie. Okangi munoko, Vous gardez le silence, ofongoli munoko. vous libérez la parole. Voyez les puissances. Miracle na yo. Votre miracle Eza na kati ya kote ya muninga. se trouve dans l'évangélisation de l'autre. Na kati ya taxi, Dans les taxis, camarade na yo, votre ami, na avenue, dans l'avenue, na ba wense. dans les marchés. Awa tozana ba jeune. Ici, nous avons des jeunes. Botambola bokota ba wense. Marchez, allez dans les marchés. Bosimba ba megaphone. Prenez des mégaphones Bosimba ba track. et des tracts. Nzambe ya baraka kozala simana liboso na Le bino. Dieu de Baraka va vous accompagner. Bopanza sango malamu. Allez propager la bonne nouvelle. Saison na yo yango. Votre saison est là. James akei na braza kabik track ya papa. Nakeneki na braza ba tract na kena pesi kuna. Mutu ya malada ye. Quelqu'un était malade. Azo sakola pansango malamu. Amen. Azwi track na nga peshie. Mutu wana zongi azaki na cancer ya libeli. Cancer est libéré. Alobi
Nzambe ya musapanzi sango malama ute pa baraka. Amen. Akabelinga trako. Cancer elimwa. Amen. Alali. Ala mukaboy. E pasuki makila e kauki. Amen. Tobete likolo maboko makasi. Et salemi na braza ba tract kako monyo. Soki oyebi ko prier te zoka track ya papa loba OK. Papa yoyo na komba Jésus oyo nzambe na ye yoyo pika. Amen. Et sili mutasaini. Obangani. So abikite luka mususu. Ana kundimate. Papa. Patumisi na braza ba bi aziango. Po ayebisa bandeko ne bazota braza aya campagne. Mais ye musatika nango aobanota molango vine mobimba. Oyo na baposha batu. Batu bazana kondima. Vine mobimba ba. Nana kamwa gabato baza musika bazana kondima koleka yo za pembe. Amen. Pona nino zondima te ko kokoma millionnaire. Na moni quelques personnes abandimi awa nana ndimi. The gospel is power. Évangile est sa puissance. But how can we preach this gospel? Mais n'est côté évangile. If you are not financed, Ceux qui ont un bon côté. God needs your money now. Zamba a besoin bon no siko. If he's going to change your economy, Ako changer économie à vie na. soka ko changer économie ya vie na yo. Amen. Sala semence. Faites une semence. Sala semence moko. Faites une Na semence. saison ya campagne oyo. Dans la saison de cette campagne. I feel a season of your marriage. Nazo sentir saison libala. Kasonga linga bala un jour a sali semence. Mutu moka bimeli ye alobi na ye. Omoni soki saison na ye komi. Il faut sentir. Lelo kola zemi. Nazo ye bate ezana mutu moka ayoki zemi ayoki. Oki zemi lipamboli na ye. Papa soki oseme lelo ozomona eloko te. Elingi koloba ke kopo na yo ya semence na ne tondi. Votre gobelet de semences n'est pas encore plein. Quelqu'un l'a cherché, lui a donné tout l'argent pour le mariage. Have you ever read in the Bible Est-ce que tu as déjà dans la Bible? where it says Est-ce qu'il lobby? the judgment of the heathen, their cup has not been fulfilled, has not been filled. Jugement, il y a un pagano. Please, papa. Kopo na bango nanu etondi te. Kopo ya bapagano nanu etondite. Siko mutu aza na kopo na ye. Il y a quelqu'un qui a ton gobelet. Chaque fois ozo sala semence. Chaque fois que vous faites des semences, Ba ozo semence na yo. prends votre semence, il le Bache plante na kopo. dans le Eza gobelet. likolo. Bache. E kopo na yo soki etondi Et te. dès que votre gobelet n'est pas plein, Mwa yeba sala ngo boye. il n'y a pas moyen de le reverser sur vous. Semeti kopo na ye kotonda basali boye. Continuez à s'aimer jusqu'à remplir votre gobelet. Et on va vous faire déverser sur vous. Amen. Kiba kosopela yo mbula ya mapamboli. Amen. Mwana nanga na sema kenza. Naza pasta, botika ba pasta mikolo balinga ko semete. Balingi ba semele bango me bango ba semaka te. Ndomoni balata ka ba veste me ba bola. Mama Ngana pasta na semaga. Na uti ko seme 4 ml en cause ya évangile. Lobi soki na sombi jet baraka muyibi na yibi nani. Vraiment. Papa, nzamba yebisinga butu mobimba. Je m'en parlais toute la nuit. Koningisa ba économie ya mboka pona yo. Il va bousculer les économies de la nation à cause de vous. Azokenda koningisa ba économie ya mboka Il pona va yo. bousculer les économies des Loba nations. nzambe ya baraka. Nzambe ya baraka. Soki mbongo nangeza na présidence. Ebima. Soki eza na banque centrale. C'est la banque centrale. Ebima. Ressort. Soki eza na banque UBA. C'est la banque UBA. Ebima. Sorte de là. Yo esprit. Toi, esprit. Oche mokongo. Banda koyambisa efayo zobeta maboko zokanga. Let it reason I am strong. Yambisa. Let it Ozo libere fire. Espèce mimbo. Wesi mimbo kona yo. Esprit nyonso. Wesi mimbo. Wesi mimbozi. Yeza na banque. Weka kiba banque. Weka kiba compte. Ebanda ko libere. Nazo tumba. Nazo sikisa.
esprit wana libéré ba compte na yo libéré ba compte libéré mbongo libéré bosi libéré bosi libéré bosi esprit nyoso libéré bosi na babanki na ngai na babanki nyoso banda ko libéré ozo libéré na moto libéré na moto libéré Jésus. 7 chairs. 7 chaises. 7 is a number est un chiffre of accomplishment. qui a accomplissement. God spoke to me That that in 7 days dans 7 jours, you are going to make a seed. la sémence. Your seed of season. Sémence et saison. It is a seed of season. Et ça sémence et saison. And the Lord said to me, Le Seigneur a dit, He's going to shake the the economy of the nation économie à Bikolo. on your behalf. If you're in Brazzaville, ceux qui sont à Brazzaville, you're watching me on internet, vous me suivez sur internet, you can write to me, vous pouvez m'écrire and tell me, Baraka, et dites-moi, Papa Baraka, I'm going to make a $1,000 seed. Je vais faire une semence de $1,000 in 7 days. Dans 7 jours. $1,000 seed. $1,000 de semences. In 7 days. Dans 7 jours. And Papa, et Papa, I will take your prayer altar. Je vais amener votre prière sur l'autel. For the whole crusade. Pour toute la croisade. For the whole crusade. Pendant tout le temps de la croisade. I'm going to pray with you. Et je vais prier avec vous. 7 days. Pendant 7 jours. And on the 7th day. Et au 7e jour. Of the crusade. À la croisade. What the devil has stolen. Ce que le diable vous avait volé. Is going to be transferred to you. Cela vous sera transféré. 099 91 85 052 089 65 57 057 081 22 55 962 ozolanda na live koposa na teme crédit à partir à 13h tuzobanda ekozala opération tikotaka yo mutoza musikate kimambango toza na avenue Charpentier numéro 1431 premium rue limité fongolanga pele moko mutakoko zalaza wana linga pesa metokangeli libanda toyoka bango esika bazali. Oui, hello? Allô? Azoka yo. Allô? Oui, hello? Allô, papa? Oui, hello? Allô, papa? Nazali Olandao, Denaza Boé, Nazam, Mwana Sala, Bazolo chaque jour. Non, on comprend que bien pour la mission on a d'ailleurs, dans la poste pendant on est ça pourquoi quand dans le on a ngala moi ça pour Iran na nda pour ça les cas. Nazé passé. 3 jours en ballon na uto on ça bien trop on ça là. Nazé passé ces années. Balongolo misala chaque jour. Papa, toi aussi on joue ça là na famille ko ballon linga. Yani balé ayo ko ça na bébé ko ballon linga. Yani ça tu vas va yo so ça moi ça papa, problème oza nango nazo santi na kati ya mulimo pesa gadimu te. Papa. Mbongo nyonso zwa Golia kango pesa gadimu te. Solo papa. Eloka mibale. Oza lolendo. Ya solo papa non on va faire ça peut venir dans la benda. Na place bauti kolongolo musala ofinga ki chef na yo. Ya solo to bebe nene te yana mwana likamkia papa. Papa na yo pa zalaka kanda. Ya mwana penda. Ava papa na kufa. Ayebisa ki malobake na vi na yo ko bongate po oboyaki ko ya ko tale na hôpital. Ya solo papa naza photo sura ya siko bize do papa. Naza na avenue Charpentier numéro 1431 premier limité Sima Hotel Funa. C'est bon papa ça va te pour pas faire ça les gens on va pas so dans cette idée dans la situation on la cousin mais siko reste papa. Papa ça va te pour moi dans ça comme ça c'est exacté. Moi pas na mona mona tout exacté. Na zomona na ndako no na za 5 ozana $500 olingo futa ndako. Nazana mo papa ya nazana mo ya mona bo wana ku na namsa ngo ko be mona na ko tama business ko pa mo bu ya mona nazana ngo. Nzamba zolo balongola $200 ya semence.
pona ko buka malédiction wana papa tia likolo nzoto na yo. Ya solo papa. Ok, nakozela yo soko komi na réception tuna mwana babengi tuna réceptionniste babengi Joël okopesa ye apesi yo récit na simba tokutani. Merci papa. Betela Yesu maboko. Zamba pambola yo. You are holy. Nasakola te. Moto moko nyosa ye awazana malade kozonga na ngote. Tout celui qui est venu ici malade, vous n'allez pas retourner avec la maladie. I'm feeling the prophetic anointing. Lole fungwa. Allô? Oui. Olobi? Est-ce que ozondi matiko tak? Wana nana zolela. Mama. Bayebisi yeke nazomona azana kanseri na kati ya michopo. Hôpital babengani ye balobi akenda na ya kufa. Ozana kopo ya mai wana? Tombola mai likolo oganga makasi fire 7 fois. Yango na tomboli papa fire 7 fois. Fire. Loba nzambe ya baraka. Oya sanza kaba sezo ya batu. Siko Melissa mama minito. Melissa fire in the name of Jesus. I command that cancer. Commandez cancer. That demon of cancer. Démon à cancer. Come out. Melissa. The pain has just left. Passionné to tigega sikol. Namoni passe tukiye. Je veux les douleurs les quitter. Nasoka yo. Tuna yeso kazo yo kapasi. Asanji. Nini? Azoyo kandenge nini? Atelemi? Papa yule atelemi. Papa yule napesi kutola nanye. Papa. Atelemi? Simba ina kacha libumu, fina libumu. Eloko eza? Alo papa, na mwana nda no papa na yaka afunga mbila jaja. Na sopra papa na papa velo kwa mbambi papa. Na pesa yo ndiki
papa. Papa na sepeli na mala merci. Papa na yaka ukuna. Betela Yesu maboko na milolo. Yamba nzambe atiko tak na milolo. Merci zamba pambola yo. Okoyana Venisha Pante numéro 1431 yako pesa témoignage na yo po bara nzambe bamona yo. I feel a prophetic season. Nous sentir saison prophétique. 24 days are days of miracles. 24 jours tozana mweza ba jour ya ba miracle. We are going to experience miracles. Toko vivre ba miracle na kati na biso. Than never before. Oh non etikala ko yo yele lo préparer pour na miracle na yo. Amen. Soki na zolo ba na yo pesa nga meni ya bien na yo. Rabro seteke brozata mamataka yabo. Amen. Olobi? Nini? Passeport. Eloko liboso okendaka église moko oloba kuna kokopesa $5,000 mais ti lelo okime église wana okokisa maloba na yote. Eza église moko ya munene na bandal. Na bandali. Église wana eza na bandal. Merci papa na dini yango papa ya solo ta papa molimo ya solo. Siko nzamba zo pesa chance ya suka. Est-ce que moi sina yaza pembeni? Moi sina papa za pembeni, moi sina yaza pembeni yao. Okay. Soki buza ozana mwasi ozoyo kanga na TV kanga yango bima pembeni mpo makambo nazo ebisa ibomelo libala te. Amen. Okangi télévision? Pardon? Okangi télévision? Kanga yango obima libanda. Yo kanga télévision bima libanda ndako. Alors papa to kangi déjà to na kangi. Yo bima. Télévision yango na bimi libanda. Yo bima libanda. Kanga ngo moti kanga. Ozo kanga? Na zero kanga. Obimi libanda? Na naida papa na ngai libanda. Motema za likolo demanda za rapiente. Apasa parce que na soki dozi le panda ikatini. Oza libanda? Oza libanda. Boza soit yo za libanda. Oza libanda motema za likolo. Oza libanda? Okay, yo kama loba oyo. Nazomo na jour olongwe na Chine oye na Kinshasa. Okosi mwasi ke oza nanu na Chine mais olalaki na hotel na mwasi ya Ndumba. Papa pardon koloba te oza papa na ngai. Allô? Mwasi wana osepelaki na ye na ndenge nazoloba boye ozwile pe ndako na ipeni. Papa, ya solo. Jour bolalaki azwaki passeport na yo. Azolinga asibisa yo touche asenga yo $10,000. Merci papa vraiment. Alors papa, Mama ayoki makambo wana? Mama ayoki yango? Mama zolo kazo sotu aza pembeni nga mama zolo kanga nyoso wana zolo zo takola pati na bombo na ngai. OK, ça va. Nengo poni bongo esili. Soka ko Alors papa pesa na téléphone ngo. Alors papa yidi sangala nga mo tsenga yena sa. Akapata Bomba. Ngana yebisi yo bima libanda. Sikoyo. Papa na wo afi ma teko sana e. Afi na la rande wa ai.
Pesa papa téléphone. Pesa papa téléphone. Maman calme, calme, maman calme. Pesa papa téléphone. Papa. Papa, pona nini na ebisi yo otika mama obi malibanda yo tiki mama yo kama kama. Mais yebisa ya bo malibala te. Alors papa, tena golela papa boya tutakanda. Yebisa bo malibala te oza mobali na ya solo ezaka erreur esali magana moki. Tuwa bo malibala papa te pa na bango pe pa se pona na jamais ko munga ndeno wana ti. Eko munga ndeno wana ti. Okay yoka ngana zolandela makamba passeport yo eza kaka yo ndo tiki mwasi na yo kama makambo nazo yebisa yo. Wana yo moko gere mwasi na yo. Mwasi wana, hein? Yoka. Kendo lukaye lelo na pokwa. Hein? Merci papa na wewe. Era koya? Hein? O contrôler sac na ye. Mais ko contrôler azomona te yiba yango konza pembeni fie yango nyonso kati na libanda passeport na yo eza na kati ya sac na ye akati achi yango na kati ya sac na ye. Nzamba pambola yo. Tokuta na mercredi hein. Boaka fa 3 fois. This is a prophetic season. Oh, eza saison moko prophétique. Soko yebi eza saison prophétique tombola maboko lobanga yoy. Na yoki obiete lobanga yoy. Soko yebi eza prophétique saison na yo lobanga yoy. Mariko Robosh. Allô? Allô papa, na vani na ndaku. $2000 na bungi bisike mutazwi na ye batena tu na mobali anzi batena tu na pe bana baochi mate. Azo mkoloni. Bada lelo ça fait des. Azo mkolonini. Loba makambo nyose bunga emonana. Now, let me show you something. Zelala la sabine lomo. Oyebi ke ba esprit e ibagambon. Vous savez que les esprits volent l'argent. Oyebi ba esprit ibagambon. Le savez-vous? Soko yebi ba esprit ibagambon boaka fa ya 3 fois. Allô? Allô papa. $2000. $2000 na bunga. Ebungi. Siko mama yoka bilamba bakalesu na yo ezobunga pe. Biloko ezobunga bunga. Pamba na ndaku na yo. Na ndaku na yo sana mwana moko ozwa na mboka. Asala ba msali pa na yo. Papa azali. Wana azali ndoki batinda na mboka. Pona azanten ya bandoki. Me yo ye bagate. Papa azali komone André. Aha. Oyebi ke nyonso bokota ga prière ya lalaga. Ato yebise to ke d'église alingaga te. Papa boya kataba coupe de prière to yebise to ke de aboya ga ye. Même na lelo uti culte oyebisi to ke nda boyaki. Aboya ki papa na omende kutu ya kobenda papa na ngai yebise to ke de prière aboyi. Batinda na mboka po akanga ba faire na yo nyonso. Papa azali ananda ku galala kate. Hein? Azali ananda ko lala kata ute tenga lala kate. Nasakola te. Nalobela ye te. Napanza te. Nakota te. Nakota te. Nakota te. Soko lingi nakota ganga kota. Allô? Allô papa. Allô? Allô na ola do papa loba. Na kati ya chambre na ye. Place alalaga. Batie tapis. Eza na tapis.
Tapis à Non, moquer. tapis papa, pas tapis à rouge. Kenda na kati ya chambre minute olongola tapis wana. Mbonge za na se ya pa. na Mbonge papa. za na se ya tapis na ye. Na longoli papa, na longoli yango tapis à rouge na longoli. Na longoli. Poussa la kiti, na longoli papa. Allô? Nazoyoka yo. Na longoli papa, yango to bimisi libanda. Nyonse longwe. Nyonso longwe papa. Obimisi yango libanda. To bwaki libanda. Siko zonga ota la place tapis ezalaki. Na zongi ngayo papa, na zongi. Allô papa? Ozomona eloko te. Naomona eloko te. Tala. Natali papa, namoni liboro do papa zo sote. Nini? Namoni liboro do. Azosala nini? Avandi na kwa miri. Beta yango fire 3 fois. Fire. Beta yango lisusu wana eza mutu démon. Fire. Papa, azo sote papa. Tika kende. Tika kende. Na sikisima. Bimisa yango libanda. Babimisi, botongola, bobimisi na nzete. Babimisi ye. Wana za molimo mabe amelaka biloko na yo. Amen papa. Allô? Obimisi ye? Babimisi ye papa. Siko kendo tala na se ya mbetu na ye. Kendo tala. Papa, Natali eza munene. Allô? Nini ozomona? Namoni museleke te moko akauka. Contrôlez bien. Natali papa, nazotala. Museleke te mokauka. Nazomona mbonge za na chambre. Namoni papa ebele. Boya. Bongo na lia buka ka yango ya mwana ni. You are holy. Maboko likolo. Makambo nyonso bayibe zozonga. Are you Lord Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. You are. Hey. Maboke zala likolo. Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Allô maman. Allô? Oui. Papa bonjour. Bonjour. Nalona komina nga balenga tuna. Natala komesa etambola te. Natala blona komini na fete pe mata apanya matungu. Eza nini papa? Sina ngai marché te. Ba conteneur ekangami. Nasakola te. Sakola papa. Namona miracle papa ote tapaka na papa ke bon mo ko ba tambola. Maman, ozana $5,000 olingo sala ba faire. Zamba zolo bananga longola $500 pour la semence ya évangile. Ozana camarade ba bengi Marie. Papa Zandi. Il faut inviter camarade wana po za camarade ya mabe. Papa eto la jaloux papa. Azokanga mbongo na nyonso. Yesu yonzamba lole, umuntu yamba kai awe. Ngo yamba kingene vite kimna kima mena chambre. Ateka etware na yo ya mbongo. Zamba lole, pinga mumekuyuka makumalibo ya ma okoya tokutani etware na yo ezozongela yo. Merci papa. Église bopesa amen ya kitoko
Ok, wane koki pona batu ya libanda. Tombola maboko likolo. Loba Yesu. Ngai pe nazwa. Ngai pe nazwa. 24 jours oyo. Nga pe nazwa ya ngai. Oyo saka mutu wana kwanda kuderange wana zana. Salam. I want to know, what is that? Papa. Nazo santiri mutu moke fa bika place. Amen. Abika bikati. Azo mkoloni. Give me fire water. Person of my fire. My fire. Na kange meaning na share. God is speaking to me. There are finances. Il y a des finances. That has been tied. Il y a ton financement qui est bloqué. And the Lord is telling me. Et le Seigneur me dit. Fear not. N'ayez pas peur. Whoever has stolen from you. Tous ceux qui vous ont volé de l'argent. Is going to pay 7 times. Le Seigneur va le provoquer pour qu'il vous paye au retour x7. Because you have come to look for me. C'est que vous êtes venu me voir. And you have come to look for my God. Et vous êtes venu me chercher mon Dieu. What the enemy has taken from you. C'est que l'ennemi vous a arraché. God has said he's going to return it 7 times. Le Seigneur m'a dit de vous dire, il va vous les retourner x7. Because I see this money. Parce que je vis un montant d'argent blocked somewhere. Qui est bloqué quelque part. Do you know about that? Est-ce que vous avez une idée sur un blocage d'argent quelque part? Déjà, ma retraite qui traîne. Ma retraite, j'arrive pas à toucher. Des chantiers que j'ai sous-traités, il n'y a pas de réponse. Et puis le vol de mes enfants. Avec l'argent, bien entendu. Yes. Oui. I don't want to go in detail. Je ne vais pas entrer en détail. But I'm going to pray for you. Mais je vais prier pour vous. And you should join 24 days of prayer and fasting, eat in the evening. Mais je vous demande de vous joindre à nous dans ce programme de 24 jours et les jeûnes et manger seulement le soir. Il n'y a pas de problème. And between the fasting and prayer, et pendant le jeûne et la prière, everything is released. Tout sera en train de se libérer dans votre vie. When God releases your money, quand Dieu va vous libérer votre argent de la retraite, bring your 10%. Je vous demande d'amener votre 10%. Oui? Oui. Vous êtes d'accord? Oui, mundele faut sakolele kola mundele, hein? Moluba sakolele kola moluba, mundele kola mundele. Ya mindele, ya maluba. Na ya wapi? Namoni buzo budenga na leki. Soko lingo biki. Nini? Hein? Micro zadango. Platini alobi boy. Bango bafana na rompwe ngaba. Balali mokolo moko boy bamoni ndeko naye ya mwasi abandi ko kata bilamba. Depuis abandi ko kata bilamba esali 7 jours. Sikoyo amona ki lobi na télévision azolanda émission nayo parce qu'il y a eu ezalaka en direct. Ndeba alobi ke non, il faut toya naye pona ndeko na ya mwasi azo alobi ko naye. Zamba pambole musika yo mutozolanda nga ozana musika lelo toza dimanche ya le. Aujourd'hui nous sommes dimanche le 22 juillet 2018. Le 22 juillet ozana brazoza partout. Vous me suivez à Tikotak. El moko to umela ga moke po Nzambe e fasa ila bana naye. Moi so alibomi fazo lobiko. Fire! Moto! Fire! Moto! Go! You spirit of insanity. Come out of her. Come out! Bima! Come out, I command you. Bima na commandé. Come out! Bima! Come out! Bima! Come out! Bima! Come out! Bima! Come out! So! Come out! Spirit of madness. Bima come out! Bima! Come out! Bima! Go! Kende! Done.
Bete la kolo maboko na milolo. Come. Now you look at this. Bomoni na kingo papa. You look at this. Bomo na kingo na. Now this is what happened. Tale no kesaleme. Quiet. Mia. Ya linga loba me ayebi te ngana yebi koleka meme. Est-ce que yoko koyeba koleka prophet? You can't know more than a prophet. Now, this is what happened. Yo vina yo mobimba obana kolinda basi ya ba camarade na yo. Toute ta vie tu ne faisais qu'aimer les femmes de tes amis. Bongote. Bongote. Nasala kinde accident. OK, nakei. Accident nasala kinde moto. Nakei. Tikaye. Nana taba. Azobanga kamera emona te. Soki atubeli te na kozonga te. Bible lobi nazoyoka soni te. Pona évangile toyoka soni te. Po ezali nguya. Yoko yoka soni pona masumponi. Papa atubeli solo abandi kozwa base ya batu. Ya batu te ya ba camarade na ye. Ya solo na ndimi yango. Nani? Papa, Jimmy, ozalaki na camarade moko babengi Jimmy. Akei na Angola. Ela akei na Angola tikelo mwasi lobi, tikala mwasi nanga ozo kipe na ye. Yo okomisie mwasi na yo. Ti lela za na ndako na bongo te. Bongo. Ero zwi malado ya Kimio. Ya solo. Era Kimio akei kozwa voisin, siko akomi kovana na voisin na yo. Eza bongo. Pona ba crise wana oyeko kwa na accident kingbe bukani. Ya solo. Sikoyo. Milolo eza wapi? Baboke na milolo eza ya nani? Mutu nyonso avandi awa dejo sili kozwa tiko tak na yo. Soko pesinga milolo sili kozwa tiko tak na yo. Brazzaville, le 3 septembre et le 16 nazoya. Amen. J'arrive à Brazzaville. Changu. Le 20 et le 25. Amen. Njili Sainte-Thérèse. Original nazoya. Amen. Ayate. Bishop. I'm coming. Nazoya. Eko yinda. Bongisa semence na yo pona de campagne oyo. Kozala fire na botikanga dimanche eza jour ya nzambe botikanga. Asom colony. You know, a prophet is a powerhouse. Boyebi ke prophète aza puissance nzambe. Now, what I'm going to do, Eloko na osala. I'm not going to pray. Na osambela te. I'm going to touch her Na toucher bango kaka. and restore her neck. Pe na restaurer kingu na ezonga mobi. Can I do that? Nasala ngoto nasala te. Yango pe loba dan. Loba en anglais dan. Ok, la musanga oyo liboma total. Wake up. Oya banai ko tia désordre na liboma na nini na ningisi awa yeyo atelemi. Bonjour. Bonjour. Comment ça va? Ça va. Nayoki ote? Ça va bien. Regarde-moi. Papa, tika loboko na ye. Naza na te belete. Talanga, regarde-moi. Kombo nani? Christelle. Ndengo somo na auza wa.
Église. Ok. Fongola njeni. Nalingo kima tina porte ozongela ngao. Kima na porte okomi wana ozongia. Hey! Milolo eza wapi? Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Sikoyo pona nini ozondima te kokosimba mbongo. Ba millionnaire bokanga mena yo kabino. Mercredi ekoyinda. Jeudi ekoyinda. Vendredi na veye ekoyinda. Kendo sakola nsango malamu. Yakana batwe. Yepsa bango nzambe atiko takazo sale. Zamena kembo aye. Nakati na bato na ye. Akiti na tempelo na ye. To sepela. Sepela sepela. Zamena kembo aye. Nakati na bato na ye. Akiti na tempelo na ye. To sepela. Lole kopasuka. Lole kopasuka. Hello. Mange makokita. Hello. Lole kopasuka. Hello. Mange makokita. Yoka. Le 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 le. Why do you don't feel jealousy? Koyoka zuate. Zuate. Patience. Patience. I repeat your prophecy. Na zongeli prophétie nanga. Can I repeat the prophecy? Prophétie bimaka mukola na mama patience azalaka te. Lelo papa zongela to zongela te. This is what the Lord showed me. Lelo konzamba la sakinga. As you enter your house, there is a port written on Africell. So quand na porte lupango no bakoma Africell to bakoma te. Papa yangwana. On the avenue, I saw someone lame doing some work. Na balabala bino na moni mutu moka za mokaka tani na makolo. Asa musala moko boy. Aye wana tongaka. And inside there is a Muslim. Na moni aza musulman. Now inside the house, na kati ndako na lupango, na kati lupango, there is a Muslim. Eza na musulman moko vanda ka. Azali papa. And that Muslim doesn't like you. Musulman na alingaka na ye yote. Amen papa eza bongo. Now let me tell you something that you have never told anyone. Zela na biso eloko moko na notika la ko yebisa kolo bango te. Amen. Your husband wants to become deputy. Mobali na yo ana projet comme député bongo to bongo te. Eza bongo. Eza bongo Seigneur. Na yo kiote. Eza bongo papa. Est-ce que tu vas mettre na maboko bazali? Bongo eza bongo eza bongo. Na pesa ye te. Seigneur. Eh? Tia micro James. He has never told anyone. Est-ce qu'il y a Loba Zamba yebinga. Loba Zamba yebinga. Nana pesa kabokonzi. Nana pesa kabokonzi. Nana pesa kabokonzi. Wana nani? Wana za papa nani? Bishop. Ye wana. Bishop. Soki na sisi koto na ya wapi? You know, I can start healing, deliverance, ti minuit. Nako transférer guérison, délivrance ti minuit. Naza na capacité wana. Amen. Mais mabe nako riske ba muntu mususu bazonga te. Riske ba mususu bazonga te. Oh kinti na bine umelaka. Sikonga soki lo le fungwa mi bolingi na sala ni. Vraiment. Omoni église oyo eza église ya ba parole te. On église ya parole ba cheka parole ba chi offrande de sile. Mais biso il faut tokota ba délivrance, il faut ba sakoli, il faut ba guérison. Bandeko, ton dimanche to pesa kanzambe ta asala. Yes.
botika kozala pressé ko kena kolia madesu. Eloko moko te eza kuno zoluka. Mawa. Oluki lundi, oluki mardi, oluki mercredi, ensuite na dimanche oza pressé. Dimanche, pendant 24 jours, sacrifier yango. Yebisa batu nyonso rendez-vous te. Eza jour nazo pema na présence ya Nzambe. Naza na misala ebele fo na sala me. Mona muzota la bo. Siko na sala nakata. Mama. Papa. Opesa poste wana na offrande ya $1000. Amen, papa. Mukoloni no koya na ngona mbali. Papa to solo la jango déjà to bongisa to goya. Mukoloni. Papa semaine na fin du mois to goya. OK. Papa, ngana lobi saison oyo mokomona ba député. O ba sala kani. Sambelaka. Ya ki Cecily. Oyo ezata ya bana nzambe. Kindoke sali ezebele. Saison na Yesu. Ozana te bandoki. Moko atambola kate, moka musulema. Sikoyo. Yamba. Boya bisanga, mutu ya kingo. Mutu ya kingo. Yeo ya tusali na yao. Balula. Balula kingo, balula. Milolo eza wapi? Maboko eza wapi? Kingo yango mukalane. Yangoyo. Eya munene. Tala. Omoni. Papa, kima. Nazara ta ya expliquer bato bandimaka te. Nana tata. Betela Yesu maboko na milo.